Chefi Adila Dio Muzulu. Nakombo tata mwana pe tata mwili mosantu ngonga na bise koki poto ko banda programme ya mukula yenga ya lelo tokwa tireka attention na biso ndenge to sala ka yango tangu nyoso pona o etali ba telephone portable to tsango na mode vibreur ou carrément to kangi yango kaka tozong sa makanisi na biso sika moko po siko tozali en présence ya tata Nzambe nkolo Yesu tata Molimo Santo na yango tokosenga nzembo ya bato banso epai ya tata to mama oya pesameli mokumba wana nde libondeli ya liboso tokosenga na mama baby simpizo la soka zali ye nde mutu oya kofungola biso libondeli. Sila muki mwana kyame tela mese saluki yangu nzambi tusadila saluki nzambi mukieleka tusadila saluki nzambi mukieleka Enzaya vimba mbangi twavuluka bondela na kumba tata ya mwana pe tata Molimo Santo tata Nzambe kolo Yesu papa simu vimba ukianga ni Molimo Santo mama mwilo marika wanga mama mulobe ya tango nyoso Papa, tous aussi merci. Pour être pour l'ingonayo au monisika tinabiso. Au bon bibiso, ta naboutou. Tous à qui le coula baoui. Namawa pour l'ingonayo au monisibiso mon colonna lilo. Papa, nako senga nini, nako loba nini, nzambe nanga. Tu ye kulela na seya makolo na yo po ite mususu azalite. Yo nzambe bandeli, yo nzambe asuka. Ya kazala na biso, tu bandi program na biso papa, yo zala na biso, ne bandeli. Tina suka papa to pesi nyoso na maboko na yo oya moyini nyata yo yaka ingila na banzoto milimo na biso kubanda tango kino tango ezangi suka okomo na bino basato ya bule njambe tata mwana tata Molimo Santo to singila masu amen nakumba tata mwana pe tata Molimo Santo Tozwa ba Bible na biso poto ko rotanga mkanda ya psaume. Tokotanga psaume chapitre 8 verset 1 à 5. Psaume 8 verset 1 à 5. Dès que ceux qui sont combattants, moi, je suis Molimo Santo, je suis le premier tour de chant.
dans l'ordre nettoyé Mbelaka. Oh, no.
Thank you.
Thank you.
na komba tata mwana pe tata molimo santo tokoki tokomisiko yo nangonga oyo tropesa melaka mokumba pona kuya kolela na tina na pasi na mokili pasi na mabota pasi na lingomba pasi na mokili soki totali bisika touti na mikili touti pasi toye na banda kuna biso pasi toye na lingomba pasi yango batumisato baropesa mela mukumba oyo na mabonde li na biso tozala vraiment complémentaire likambo muninga liboso belela kya senga ki yo mtoya na sima ko répéter te yo senga lisusu nde na tina ba jeune kuna na jete ki trobenga maman tsona ye mtu apesa meli mukumba na kolela tina ba jeune na dirigeant trobenga mama Lusika Mantelo yende mtazui mukumba ya kolela tina ba mama pepo na ba papa kaka kuna na dirigeant tozui papa Kalusa Kwameso André yende mtu akolela biso na tina ba tata In some young game down, Mobo Kangen of Wangay, Kung Windy Kina Kutu Je remets chacun de mes frères et sœurs entre tes mains. Ceux qui sont dans les prisons, papa, dans les pays en guerre. Ceux qui sont dans les hôpitaux, papa. Et ceux qui ont des problèmes pour diverses raisons, Père éternel. Papa, que puis-je te dire? Avant même que l'on cite mon nom, papa, tu savais déjà ce que j'allais dire, Père éternel. Papa, je remets nos parents entre tes mains. Car ce sont nos dieux sur terre, Père éternel. Que tu puisses leur donner le courage de savoir nous éduquer. Et de marcher selon ta sainte écriture. Papa, comme nous le chantons dans le cantique, faites-moi confiance, Père éternel. Nous te faisons confiance, Papa. Nous te faisons confiance pour nos problèmes, Père éternel. Toi qui es omniscient, omnipotent, omniprésent, Papa. Écoute les prières de chacun de tes enfants. Je remets toutes les paroisses qui ont ouvert leurs portes entre nous, entre tes mains. Papa, que ce que tu as préparé pour chacun de nous, nous puissions le recevoir, mais que nous soyons également aptes à le recevoir, Papa. Que nous soyons en condition à recevoir ce que tu nous as préparé, Père éternel, afin que le jour où tu nous appelleras auprès de toi, Papa, nous puissions faire partie de ces gens. Père éternel, je remets les quatre coins du monde entre tes mains. Je remets la paroisse de Paris Saint-Denis entre tes mains, Papa, en commençant par le pasteur responsable jusqu'au dernier monde. Père éternel, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. J'en ai fini ainsi. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Tata mwana pe tata molimo santo lelo mopona miezali na kati ngai mama na senga pala ba mama mokili mobimba mama mwe na koloba nini na kosenga nini ya yambona sengi bolimbi sipona nini ngai pe nazali mama ese kotambo na ngai koloba na ngai kotala na ngai zali dine ya kobenga mama pe dine ya kosenga pala mokola lelo te Minzambe na sengi bolimbisi. Poato lati nzoto.
soko talibiso na liso ya nzoto, moko ta kotele manangongwa lelo, pe moko pete akola moka. Pona nini? Po kati na biso papa Simo Kimbangu, mingi bazongi simo limo paina, uba bengi bangu bebemi papa Simo Kimbangu. Ime to ye, pona nito ye na kata ingomba na yo. Pona nitango toko lala, pongite na malili ona saba kweti, ime to ye koluka nini, to ye koluka lobiko ya seko. Tikalibuka ya seko, za na moko, betango wana motema na kwa na moko, bagote ya biso lelo, moko na moko papa Simo Kimbangu ye komprepenga ye. Nazwa lobiko na satango, na kombo ya bini misato abule, nzami papa kisoro kele. Nzambi papa ya lungana, nzambi papa ya ngena kunti mna papa Simo Kimbangu to osena kama. Na komba tata mwana pe tata molimo santo. Papa Simo Kimbangu kengani nzambe na biso totondi obotondi. Na bolingo pe mawa monene okolakisaka kati na biso bikelamu na yo na satango. Na tango oyo nzambe na biso tobengami na ntina na kolela pasi kati na mokili. Pasi kati na lingomba. Pasi kati na biso bikelamu na yo. Ngai tata nazali kosenga oyoki libondeli ya mwana pe ya mama na kosenga nini liboso bolimbisi pamba tena satango tokobungaka ata na kumona ezali libunga tozala na bolingo tobatela mibeko tosala misala tata manso wana tosengi mawana yo kati na biso po ete tokoka kolongo na mayo oyo nyonso ya mabe elati biso nde tosukisi bongo na komona yo nzambe tata mwana pe tata molimo santo amen. Na komba tata mwana pe tata molimo santo tokomi na ngonga oyo toyokaka maye toyelaka na esika oyo na bayeba ye sima totangaki loyembo ya David chapitre 8, verset 1 à 5. Namibeko, totangaki na Exode, chapitre 20, verset 1 à 17. Pe mate, inabiswa lelo, trozoron na mikanda misato. Mokanda ya liboso, ezali proverbe, chapitre 20, verset 25. Mokanda ya mi balé, Torozoangona 1 Corinthiens, chapitre 9, versets 24 à 25. Et Torozouki sa, na Luc. Luc, chapitre 6, verset 32. Na Zongeli, Proverbe, chapitre 20, verset 25. 1 Corinthiens, chapitre 9, verset 24 à 25. D'être aussi ici dans Luc, chapitre 6, verset 32. Trotanga, na proverbe 20, verset 25. Tobondela. Na komba tata mwana pe tata molimo santo totondo nzambe na biso pamba te uzan nzambe mwa nzambe bolingo. Obateli biso kobanda tongo komisi biso na tango oyo. Kati na butu tozaki bawe papa. Moko ta yebi pa molimo na ekendeki. Yo kakande na mawa pe bolingo na yo papa osi kolamusa biso tobengami lisusu batu. Oyo bakufi batiki mokili oyo bademerite te papa. Ezali te biso to leki bango kasi mawa na yo kaka
de biso o pese opportunité oyo e kozalaka sursi tokoka kozala makanisi ete biso pe koyela biso toko se présenter na condition ndenge nini liboso ya yo nzambe papa mokumba opesameli na ngai mwana na yo nazali pauvre mutu nayebi kutu eloko moko te na oyetali liloba na yo po ete nakoka kolobela likambo na yo papa ezali na nga mpasi kasi tiki ete yo kokolata ngai po ete mai nakobimisa ezala mai ya yo papa ya ngai te biso banso na esika o papa tobima ta na likambo moko tosimba yango pamba te olobi na biso oyo toyoki tosimba tosalela po ete tobikisama soki tosali trois trinité trilogie wana nde biso bana na yo papa kobikisa biso kasi papa soki otiki kaka mabanga oyo eza na mitema na biso chaque dimanche tozongaka toyokaka matei neti tozoyoka te ezali na biso pasi yo olobi na biso ete nkolo yesu aza na nzela oyo nyonso tozali koyoka ya yo papa kobanda Brazzaville ovandi 5 mois mikolo nyonso biso banso tozali awa tolandi message na yo tina centre d'accueil ozali kokontinue papa est ce que tokokontinue kaka na kosantete tokokontinue kaka na mutu makasi papa tozali se bato likelamo na yo papa yokela biso mawa kimia na yo tosengi kobanda ebandeli ti suka programme na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo totangaki mokanda ya psaume psaume 8 psaume oyo david ntakomaki yango toyebi ete bana israel ntango babimi na egypte na bowumbu bazali nango 430 ans babandaka koyemba banda période wana oyo babimaka na bowumbu ti kino na mosakoli malaki bazalaka koyemba kokumisa nzambe toyebi ete basome eza 150 na 150 wana david ye nde akomaka 73 12 ekomamaki na zaf 11 na corée 2 na salomon 1 na moïse un Ethan. Tu es vite 50 tikali, ba mama pe ba komaka. So ke na livre 1 Samuel, le roman na kuna ete, mama a na pe komaka. Mais le kola, ba mama bazagi prise en considération te, de 50 wana nyon, so ba tribu yarango na David, pamba te yende mtu komaka ya mingi koleka. Toyoki nzembo, lo yembo oyo 8. David a lobi nini, ndenge mama sengi na libondeli na ye awa tokokende na verset 4 à partir ya 4 David alobi boye ntango natalaka likolo oyo yo osala sanza mpe minzoto oyo otya kuna namitunaka moto azali nani mpo yo okanisaka ye David ase questionnaka na bikelamu nyonso oyo nzambe osali osali nyonso wa merveille mais mpo na nini kaka moto yo fokanisaka ye osala moto mwa moke sanza mpe minzoto oyo otya kuna na mitunaka moto azali nani mpo okanisaka ye moto azali nani mpo obatelaka ye deux choses mpo na nini nzambe fo akanisa kaka yo moto mpo na nini nzambe fo akanisa abatela kaka yo moto pamba te toyebi ete na biloko nyonso nzambe asalaki ntango asali mokili asali biloko nyonso eloko oyo nzambe asepelaka nango koleka nde créature oyo ye asalaki na maboko na ye ezali nde yo moto yango papa dangenda babi na biso ete moto azali nzambe tokokena biso molai mingi te na oyo etali psaume oyo mais nazwi kaka passage moko na message ya papa diangenda ndeko wana merci
Pambate, tango, papa Bengingaï, Nazomatei. Je les sentais déjà. Na réflexion na ngai makambo na zwaki na bandokanisa ete tokoki ko solo la na ngoto pesa na mayele ndeko wana tindeli ngai video yepa yebagi na yete matindeli ngai tangu na jonga bi ya solo nzambe aza molimo na proverbe oyo toleki na psaume po ezali ko corroborer na psaume na proverbe tromona similitude nango natali définition il y a serment to engagement pambate proverbe alobi na biso ete ezali piège monene na moto ke ya ko zwa à la légère un engagement sacré. Ezali mutambo. Tango toye awa to sali serment biso nyonso. Na otoza ba choriste na otoza ba choriste te mais na moment na tozaki ba choriste biso nyonso poto yembi nsilwa nzambi. Nzembo wana siko tali yango nsilwa nzambi tolobaka nsilwa nzambi ou kansi la kansi le n là ça veut dire la première personne distinguée. Donc ça parle de toi et moi. Ezali te si lo nzambi ou kabasila parce que si on dit kabasila donc yo omilongoli ozolobela batu misusu mais awa to yembi biso banso si lo nzambi ou kantsila atela ngai na bomwana na ngai na tele misamusala musala na ye donc biso banso to reconnaître to prêter serment et nzambe atia pesa biso to zo engagement pas nzambe et to tele misamusala na ye. Ce qui est très bien, c'est au même temps que l'on a dit. Et la définition, il y a serment ou engagement, c'est l'affirmation solennelle de quelqu'un en vue d'attester la vérité d'un fait, la sincérité d'une promesse, l'engagement de bien remplir les devoirs de sa fonction. C'est un serment. Ko banda tondi makako kota na lingomba oto landa malongi to landa papa Simon Kimbangu on a prêté un serment solennel na malongi to kolobaka na kikongo biso yebilango mini na kongo ntama ya sadidi satana kya bakilinda nduko wa onzolisela tata nzambi ya landa mfumu wa Yesu Kristo ye tata Simon Kimbangu mukola lelo so kena nkamba avamba yamba bana to batu bandimi ba memo ba ozonga na lingomba na culte matinal ba kozwaka 2-3 minutes bazo pesa balandi micro ete ngai banda na yakinanda kwa nzambe na yoka kilitei na chapitre boye verset boye banda na yoka kyango motema nange beta kya solo na decida kete na landa tata Simon Kimbangu serment to engagement. Pona likambo oyo balobi na biso ete en vue d'attester la vérité d'un fait, la sincérité d'une promesse, l'engagement de bien remplir les devoirs de sa fonction. Wanande na keye sika moninga onabi na remercier ye na kanisa zali komi yeba kuna na CPK. Pambate atindela nga video. Vidéo il y a le 12 octobre 90 papa Dangenda ayé mbala liboso ayaki na poto bon ayaka na ye même mbala liboso to yambaka na perneti papa ya liboso asinga kinzembo avant zo maloba alobi n'importe quel nzembo za la jeteke za la dirigeant bo tiela nga nzembo alors tata mota musa nzembo jeteke atiaka nzembo samba isambanga. Tangu nzembo sili, papa atuni. Est-ce que zalaki nzembo zalaki malamu? Est-ce que bo yembi bien? Bo moni vraiment bo yembi bien? Ezaki kitoko. Abibo répondre ngai. Abi ezaki très bien. Bisoni stozobi, très bien.
Yami Bale alobi ba fille nyon sona ba garçon nyon so balati uniforme o ya biso botelema o nyon sala ta di vert blanc et zala na uniforme ya lingomba te le fait que zala ka vert blanc to telemaki papa tunagi trois fois une question alobi l'uniforme pour la porter il faut d'abord être qui. Donc, pour là, tu as uniforme, il faut aller nani. Trois fois, tu n'as pas de question. Tu as dit Kimbangiste. Quoi? Kimbangiste qui? Kimbangiste. Trois fois. Yangwana, na moi passage, nanga o na hotelem la makambumi bale o. Ko yemba na uniforme, makambumi bale na hotelem la wana. Pour na hotel, la ndenge nini, David a l'obieté. Nini ongai mutu nazali nani poyo nzambe obate la rangai. Poyo kanisa rangai. Nzambe molimo santu. Mukolwana lobelaka makami bale uniforme na royemba. Narantimba la mingi na martela ralikambu oyo. Ngai nazali koriste. Tangu na longwaki na likolo na kitaki na se ya tangu awa. C'est pas un hasard que na yemba ya moko posa esalinga na kota na koral de dirigeants. Na kota na koreki, na kota na jeteki, na kota na faki, na koma surveillant, na kota na CPK. Soki na zalaka ndengo na te na likolo, awa pe na kosala lango te. Metromo na ndenge ni. Nga ya za tata, to maman. Na koti na koral, samedi, répétition na yete, dimanche na yembite, na zali à l'aise. Na boti mwana to bana na entraîner ba na chorale ngai na yembite mwana pa yembite mwana zali ko observer ngai mama to tata mwana monyango ezali normal ke mama yemba kate tata yemba kate ye pa ye a continue habitude wana a yemba na yete avandi na ye. Mais, papa m'fouman longo a l'obara nini pona ikambo na royemba. Ye a lobi, est-ce que bozan e sengonde bo yembi bo yoki? Donc, e sengonde a zali koloba, nzamba zali koloba. A lobi na yomu, tout ce qui sepeli. Mais ce qui yomu to sepeli, a plus forte raison yemu tu. A quitté ça, on a se po yembe la raye. Et c'est moni na zaki nango ya romo na yoke, moukolo wana en plus moukolo ngope, bakoral nyon soto sangana ki. Biso nyon so melodia ndenge wana ki toko. Nzamba tuni biso, eske bo sepeli. Biso soto yobi, oui to sepeli. Mena rotuna le loyo. Ngayi na za koriste. Eske na sepeli te lelo, nzambe, Molimo santu aye ngai na yembite nazani sengo wana mutuna wana réponse wana moko na moko to mpesa yango yami balé pona uniforme papa dengenda na perneti mukolona lobakibo pona koma ki exactement ba parole na ye. L'uniforme est une véritable démonstration de la physionomie de papa Simon Kimbangu. L'uniforme. C'est une véritable démonstration de la physionomie de papa Simon Kimbangu. Mais si koyo to mitala na ndenge to vandiao. Est-ce que uniforme zali ka vert blanc? Pambate vert blanc ce que na Nigeria, bango pe bala ta vert blanc. Mais bazala bango ba Kimbangu c'était. Au Kenya Algérie bah là, t'as un vert blanc. Mais bah ça, bah, Kimbangu, c'était. Mais de quel uniforme doit parler papa? Parce que papa, yébi, t'es na chorale des dirigeants, c'est les Zunganisa. Na koreki, a yébi uniforme na bango. Na faki, a yébi uniforme na bango. Bah pied gauche, a yébi uniforme. Lelo, ezali ko kamwa,
Pe na okama na se posa la question na mingi. Bolimisanga bandeko. Mukolo mususu to okena nkamba to loba papa simo kimba kyangani. Mukoni oya na poto. Mais papa simo kimba kyangani to zarana yi mikonyoso. Pamba te papa mfuma longo na otangi labino passage ona lubina biso yango. Lelo to zana présence à maman zali na biso awa. Et ça y est, mon papa Simon qui manque. Mais Nathan ou Basirvien va défiler à Awa, il y a quelques-uns seulement dans un uniforme. Mais si on a un proverbe, Tolobi Boye, l'engagement de bien remplir les devoirs de sa fonction. Mais tant que tu défiles, tu peux sa papa honneur, tu as un uniforme. Est-ce que vraiment tu as tenu l'engagement? Est-ce que devoir tu as rempli? Je me tourne la question en abandéco. Yango on a proverbe à l'obin abisso était. C'est un piège pour l'homme que de prendre à la légère un engagement sacré. Ezali piège, bandeko. Tolekina abisso na nino. La proverbe. Kotozo kenembang. Toke kuna 1 Corinthiens. Na 1 Corinthiens, to yebete Paul mta komanga mukanda oyo. Paul yazaki mu Yuda. Mais zaliki citoyen romain. A botami na Tars, na ville moko ya sud à Turquie, a bengi Sicilie. Paul Azaki Mutumura Tanga ki mingi. Et parmi ma professeur, oh ba tang saraye, ben suzaraye, tuebi, tomone te gamaliel yem to tang saraye. Ndazaki na connaissance makas pour na hôtel kamanzambe. Nabo moina na vi na ye Paul to ye biete, kobanda ajaliboso tina 28 ans, Paul ye a participaka, même na hôtel ko massacre. Mais partir à âge à 28 à 48 ans, à Bongwana qui yende à komi kolobela likaman kolo yesu. Nde na 12 dernières années yé à salaraba voyage mingi. Oyo chapitre totangi ezali na deuxième voyage na yé. Tango ya yo ki sango ete kuna na Corinthe. Esika bandeko o bazalaki. Pour y avoir un salon de soutien. Ayo qui était bandé, on a dévié, on a commis dans ma cambouille, belle à ma baie, on a pas les salariés passent. Pour bandé, on a comment il se livrer à l'immoralité, à la division, à la querelle, à l'orgueil. On a dit qu'on a dit qu'on a dit qu'on a Lingomba au Paul a komelaki na Corinthe kuna na Corinthe ezaki lokola lingomba ya sika pamba te bazaka pe na mangomba ebele oya bapaya mais sango ya nkolo Yesu koma lokola likambo moko ya sika oyo ekomaki na mboka wana na Corinthe lokola biso to ye a na poto kombo ya papa Simon Kimbangu ezali lokola likambo ya sika na ba mikili oyo. Ndemu kola lelo papa Simon Kimbangu kanga na komeli biso mukanda oyo. Ndenge kaka lobi na biso kuna na proverbe to zwali kam na biso sérieux. Serment na biso to prêta ki to zwango au sérieux, to zwango à la légèreté. Yango Paul a lobi été na oba kimara na stade. Mutu nyoso ko kimara course po sa na été hier remporté. Mais ba bokoko zala 1000, 2000. Na 2 millions na mutu moko moko pe posa na ezali a remporter. Yango na Paul a bina biso ya biete bino bokima po bo remporter yango. Donc biso banse tozali awa to courir mutu na mutu alo ba ete ngam na ko remporter. Mais pour na ko remporter, il faut osa la volonté à tata. Il faut tambola na bolingo mibeko pe misala ozala na limana ye nde wana ya solo o remporter pri wana. Parce que a bien été onu soba kimaka
bami pesa raba bami sala raba sacrifice mingi to mona même na ba joueur à football bazana match à robeta ba ke ba veiller pour na nini a éviter contact na famille ba entourage à se consacrer quand na likambo na yaza na ngoposa et yango na biso to ye tant to ye awa posa na biso pe ezali kaka moko posa na biso ezali te tous ces pays sans zambé na biso pour ça me soussouté yango na babengi so bandimi babengi biso bandimi lelo basali biso rappel pour na likambo etali nzembo na uniforme ce qui to yebaka yango te malamu lelo to prendre acte na likambo yo et ngai na koyembaka ce qui tata nzambé kolos moli mo santo alinga ka ete na kita na benga ma mundimi kimbangisi na benga ma choriste donc devoir nanga sacré funa yembe la nzambe pamba te nzambe ce que longolie kaka honneur na ye boyo kanate et que ngai surveillant rôle nanga yi funa latra tenu tango papa simo kimbang kanga na ko telema a à travers maman ayeli biso na pesa ye honneur tango na vandi na kiti na faillir na rôle nanga sacré likambona malam to ye bayango. C'est très important. Pambate toroya kozobi tumu na ndenga buzoba pambate na 2014 balobi na biso bénédiction tango kokotara na nzoto oyebate. Malédiction pe tango kokotara na nzoto oyebate. Yango na makambo mikemike ba détail yango mutukuzanga sa tso likolo. To yeba ko simba role na biso vraiment na maboko to yeba pona ni tozoba kimbangiste. Toza bandini, ponani ngai na toza bandini. Yangwana définition mondimi comme tel. Toyeba ponani toza bandini. Ponani tondime ko za bandimi, nakanti koral de dirigeant ko pesa biso réponse wana. To landa vraiment malobeza na nzembo yo. Tala yo moko ngai est-ce que na nzembo ba yembi, est-ce que na za pinza mondimi? Parce que mondimi azali o ya ko landa ka serment na ya prétaki. Yeah, mama, mama, mama.
Mais dans le moment où Bino moko, bonizon, ça va si ma suite à vos attitudes négatives. Donc, attitudes qui sont négatives, il y a un peu de sel et chorale, n'a rien battu, n'a rien battu. Parce que. N'aïna, la surveillance, n'a rien battu à une forme de parce que. Les attitudes qui sont négatives. Mais à autoriser la attitude négative, tu regardes à vous, y est ou tout à l'île, ça te sera un peu mal juste au sel dans la semaine. Pas matière d'exception, mon aîné. On a mérité d'une attente aux basalités. Mais, biso à l'insil, biso. Mais tant que tu y es, awa, tu as vu ma tête, tu m'as dit, conforme à Oyaye, Oye à Ningaka. Mais c'est toujours ça, il y a naï. Papa Simon qui m'a oublié Satan. Oye, pas le mettre au sol à 2 mètres à la fois. Soit y est, soit Satan. A dessus, au sol de Satan, avant de se la placer. Tu es un peu na de temps. Tu es un peu de Jean. Na Luc, pardon. 6:32. Si vous aimez seulement ceux qui vous aiment, quel gré vous en sera-t-on? Car les gens aiment ceux qui les aiment. Ceux qui n'ont pas de mais si vous êtes un peu de temps, vous avez un peu n'a permis à l'obaki à l'obiété Kimbangu. Il suffit là, tu as un uniforme, vous allez moi, na papa Simon Kimbangu. Toka bolakate au Congolais, Angolais, Nini. Bisso, nous sommes allés le boke. Et si Kamoko. Yamwana Mukolwana, to yemba bisso, nous sommes toutes chorales confondues. Mais tant que vous allez koya, Muninga lobina ou le Kambo, yope. Et ça lui passe. Et manque de sagesse. Na le wana yo, comme on a mouninga msusu, ou yé bien, balobi bo pona yo. Non, bandeko. Na kanisi papa se lo. Papa Patrick. Ate yaki msou li kambwana. Tango na yo ki li kambo. Papa m'fuma, il y a pièce qui exemple. Papa m'fuma longo, tu as comme mon aïe. Papa, oyez bien, un tel a lobi pour yo. Papa m'fuma longo, a lobi qui naïe, obéti singa li bakou maman. Est-ce que bisounet aux ali abandeko? Ce qui ndeko mon kozui sango ya passe, que ba bengi yo ke, songolo, le ko lazara camarade naïo, awa maman naïa koufi, ou bien ndeko naïa koufi. Est-ce que oyez si laïe, awa nanda wanzambe? Si tu es là, tu es là pour préparer à Kenandaku, aller à faire une news au Simalango, tu es là pour péter. Mais tu es là pour au Mona. Ah, tu es là pour le Bible pour le Bible. Mais tu es là pour le Bible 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 pour le Kobo sanate. Oza la famille. Oza la famille na yete. Oza kamarade na ye. Tango betisye li bakune. Sika o ya ye la ki. Pwa bik sa moli mona ye. Kobo sanate oza na problème. Na go rappelera yango toujours. Tata na biso na zainan. A lo baka na biso. Na Aubervilie to sekaka. Ete to zali komi salaba. Filme d'horreur. Mukolono komi na premier poste. Bako si sanango tange la yo. Vina ote masumu na yo. Yo moro tuni wa pinzela li felo. Yango papa Simon qui m'entend à l'obi na biso na Brazzaville. A l'obi était au commis na porte. Ce qui omi o segaré na yo ezali problème na yo moko. Biso nde to zala kaka mayele. To zala mayele na kopesa li cesse. Po après li cesse na osenga nzembo to sisi na biso masolo na biso moko alilo.
Lion, Nantilope, Basalagi, camarade. Babanaro, il y en a très bien. Mais Lion, Azaki, Mayele, Mabe. Ce qui, Antilope, Lambi, Biloko, Atse, ce Balimbalia, Lion, Rolobani, non. Mais tout ça, sale, ma beau, ça, salité. Tokena lusoko sokola na piscine comme ça troza la propre lettre ya vraiment trolia bien nzoka ye kuna na piscine atiaki piège atimola munoko na ye moko boti ya ko bimana ndako soki bakeyi antilope ya bi antilope yo plonger na liboso ya plonger abimi tango ye lui ko plonger a koti na munoko na ti ya ko bimana ndako ala le bloko nyoso ala zongi na pe ah Baya bonandaku, elle aurait sauté. Ah! Mais n'a sali boy. Première fois, deuxième fois, troisième fois, antilope a dit non. Nazo mona clarté, a romon nganga. Nganga pesi ekeko. A sali bikila ki la pesi ekeko a bi, tiango kaka na cuisine na coin na porte. Na coin na sima na porte tiango wana. Comme d'habitude, a lambi a tse wana, ah, photo ki no sokola liboso. Bako sokola, antilope a plongé. Lui a plongé comme d'habitude à côté de A comment à Simbanzung, vous voyez. Et que le bine, chhh, ah bien, nous avons eu un peu de temps. Il y a un peu de temps. Ah, nous avons bien, nous avons eu un peu de temps. Ah, tel à mon équipe, il y a un peu de temps. Il y a un giflé, il y a un peu de temps. Ah, Betimbata, le bouc est quand même. Et, tala, tika. Oh, à gauche, on a, c'est rien, mais on a bêtu à droite, à Opanzana. A bêtu à droite, quand même. Eh, t'as la tika, tika, nazo, banayo. T'as son a bêtu au coup de pied, au kino kouya, kuna, pa, et quand même. Donc, il y a une soit quand même, ba kouina, nekeko. Antilope a yé, tiè, romona, yé. Ah, nous aurions tout ça, la rabou. Et l'in kolobani. Moutouna moutouti nandako. A yé, na bit moko. Ko yoka ndekwaza pembeni te soki ko pesa mate ya kitoko landiye pa mate satana za toujours ndengwana ako ya ko divertir yo aba wa pa telim na boso vanda na yo ngana yebiye ko yoka na yo te me to bosa na te ete nyoka yete mta kwesaka koko na bisa dana Eve me nyoka soka zwaka etumbu parce que ye apretaka nzoto na ye Et Satan a côté na kati. Donc ndenge ye awa oyé na but na yo mubimba. Tala na proverbe kuna yo za na but na yo yeli. Oya baby si na ye mukola lelo ye na nzambe na ye. Mais yo ye la but na yo tala kaka kangama kana na but wana. Pamba te oyezo ye la biso na liboso tozo mona ntivi seki. Papa zo loba zo loba zo loba tozo mona ntima seki mais to aussi na biso wana. Na rosenga na jeteki bo pesa biso nzembo bo yemba ki dimanche dernier na deuxième tour na mobembo yo bana bo keba tozana kata mobembo to keba to suki sana biso mateyo wana to yo ka nzembo wana penza elinko loba nini na mobembo tozana ngo mutu na mutu azana bit na kote la gina lingomba yo kote la ina bito biksa molimo me biso banso te to kota ipoto biksa molimo kolanda moninga te ko prétend zoto na yote te satana utilisango po ete abeb salikamba tata nzambe pamba te musala oyo tata sa indenge nini soki yo oza orgueilleux oliko sala te nzambe azana ye riche papa abina biso toza ba ntsasi la toza ba ntsasi la ata yo salite racine ko continuer kendo bima nzete musoko erobime osala Nzambaza pauvreté. Thank you.
merci, j'étais qui? Et Tumbuyan Zambé et Yakano quitté, c'est Malembe. Yo mocholi, chola karandengo lingi. Lelo ngai koriste na yembite na choli. Lelo ngai tata selo na sali musala na ngaite na choli. Lelo nga surveillant na repesa papa honneur te na choli. Mais ya lobi et tumbu ya nzambe o ya kaka malembe okobosana. Nde ya lobi bopo na rosisa na Jacques. Jacques 4 17 ya lobi boy. C'est lui donc qui sait faire ce qui est bien et qui ne le fait pas commet un péché. Amen. Totele matobondela. Prions. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nzembo. Ondimbi omilingili malamu koya ya mwana nzambebe moni a de mondimbi omilingili malamu koya ya mwana nzambebe leni sosola mondimbi longwa na mabi tangwe koki Telema, tosa kola kolo, mondimbi omi.
kombo ya tata mwana molimo mosanto. Kimbangizme oye. Kimbangizme oye. Kimbangizme oye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, Église universelle. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Oye, oye, oye. Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangan. Na kombo ya tata mwana, molimo mosantu. Mate anabiso ya lelo, epe samedi biso bongo na papa selo. Maema kia kukia Jean-Pierre. Ya tangeli biso liboso kati na banzembo na psaume chapitre 8 verset 1 tina 5 mibeko ya kamati kati na mokanda ya Exode chapitre 20 verset 1 tina 17 pepo na Matea ya tangeli biso successivement kati na mokanda ya Proverbe chapitre 20 verset 25 Alekina 1 Corinthiens, chapitre 9, verset 24, tina 25. Na Luc, chapitre 6, verset 32. Pe conclusion, katina Jacques, chapitre 4, verset 17. Bisobanso e paitozali, tolande, Matea. Moto na moto na likambo ye kutungisa kaye na kanisi asili kozwa eyano kati na Matea oyo basili kopesa biso na mokolo ya lelo. Merci ndeto sengi na ba pasteur na biso bonso epai bozali botelemela biso topesa bino mbote. Faki. Pesa ba pasteur na biso mbote na kombo ya tata mwana molimo santo na kombo ya tata ya mwana molimo santo ndeto sengi na révérend pasteur di Lubenzi pasteur chargé évangélisation ale kaliboso pona suite à programme merci. Na kombo ya tata, mwana, petata, molimo mosanto. Avant de continuer, ba salutation na biso. Biso banso, tolandi, Matea, oye, pesa meli biso na mokolo na lelo. Parce que tozali na mission divine. Yako construire lingomba. Oyo tozali na yango ewuta na likolo moko kaka oyo ekita na kati na se. Poto kwa kukonstruire lingomba oyo na mission divine oyo tozali na yango. Esengeli na ngai na yo ndenge bateyi biso na mokolo na lelo. To respecte engagement sacré oyo tozwaki. Tozwa yango a la légèreté. Poete kaka na kotosa bolingo mibeko misala nde tokozwa couronne incorruptible ya vie éternelle oyo nzambe abongisi epai na biso
Donc, Mateya oye pesameli biso, na respect ya mission na biso, quel que soit et pa itozali, et à tous les niveaux, ezali monene pe makasi. J'ai dit tout à l'heure, et je le répète, pour nos jeunes qui souvent n'écoutent pas les Lingala, vous devez l'apprendre, parce que cela fait partie de nos langues. Et cela est indispensable que vous puissiez connaître notre culture. Nous avons tous ici une mission divine, celle de construire l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Cette mission est un engagement sacré que nous ne pouvons réaliser que par le respect strict de la trilogie, l'amour, le respect des commandements et la pratique de bonnes œuvres. C'est ce qui nous permettra de recevoir la couronne incorruptible de la victoire. Donc, si nous sommes obéissants à Dieu, et comme je l'ai dit souvent, comme cela est écrit dans Matthieu 7, 35, si notre oui reste oui, à ce moment-là, nous serons couronnés, batata na ba maman. Œuvre na biso et kozwa couronnement, denge batabarobeta kabale, bakozwa ka victoire. Oya bango ezali matériel, oya biso ezali spirituel. Yangwana moto na moto epaiye azali a respecter engagement na ye. Biso banso elongo, ndenge yango ekomami na kati na proverbe 22:4. Le fruit de l'humilité, de la crainte de Dieu, donne la richesse, la gloire et la vie. C'est la vie éternelle. Tomi kitisa batata na ba maman. Tobanga tata nzambe pote yangwane ko pesaka gloire pe bomoyi ya seko. Saint Denis oye! Oye! Mama oye! Oye! Tozali na esengo monene na mokolo na lelo. Mama kozala na biso tango nyonso te. Mais tant que nous sommes epai na biso et que nous sommes là, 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 Yangwana biso banso batata la ba mama to bongama to bongisa pe ba mouchoir na biso po ete to lingi to terme sa mama na biso. Pour ceux qui sont venus partager la foi chrétienne avec nous, nous allons demander à notre maman qui est la maman conseillère directe du chef spirituel de bien vouloir se mettre debout. N'en soyez pas étonnés, participez à cette joie. Mama banana yo Bisonyon sotolingi mama o telema poto pesa yo mbote ya lokumu. Ya la ke ya la muta ya bimba. Ya la ke ya la muta ya Thank you.
To bongisa maboko na biso. Pona kopesa mama na biso mbote ya kafu kafu. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Ngana kolinga kambote kolela kafu. Na kombo ya tata. Ya mwana. Ya molimo mosanto. Ndenge mama azali ya kotelema. Akozwa mbote ya sa divinité. Fakita musabiso. Thank you.
Papa Simon Kimbangu Kiangani, oh yeah! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oh yeah! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, Kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kake. Ka! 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 Ka wankakako, ka wankakako, ka wankakako, mfoko! Tope sanza bela biso mbote ya kafu kafu na kombo ya tata mwana ape tata molimo mosanto. E koma tina nkamba, ele kakisasa e koma na siège international. Na kombo ya tata mwana ape tata molimo mosanto. Na kombo ya tata ya mwana ya molimo mosanto. Siko yo tokovanda kimia. Poto yoka message ya mama na biso. Papa alobi lingomba oyo ezali lokola ebale. Bako pepaka ebale te. Mama, bana na yo, bazali koyoka yo. Kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Papa malobe zangi biso na mukolo ya lelo. Oye sepeli sakio nzambe na biso to ya lususu to komisa yo. Na mukolo ya le 6 novembre 2022. Nani ya yebaki. Ete lelo to kokaki kotane la tongo bobele yo nzambe. To pesi merci mingi to yawa na bapasi ya ndenge na ndenge. Peto memi mikumba ya ndenge na ndenge papa. To zana muto ya kolongola yango te bobele yo. O poni biso to sala kati ne langa na yo. Ne keke na yo tata molimo santo. Ya solo to zali na biso kokokate. Me lokolo so ponaki biso. Tikete nzambe na ngai yo bongo la biso. Po ya mabe yo kobongo la kango pe komi ya kitoko. To lebile ya bo moyi papa selo asili kolesa biso. Ya solo nzambe na ngai. Nzoto maladie kosala kate. To ye na bapasi ya ndenge na ndenge. To zwi ba traitement ya ndenge na ndenge. Papa oye tikali okokisela biso. Tango ekoki nzambe na ngai. Ngai pe na tondi na mbindo yo kaka mutu komonaka kati ya mutu tango mususu kanisi ete ozali ya kokoka nzoka na miso tata nzambe ozali na yo ya kokoka te ya mwana papa bino moko boya koswa na biso poka moya muke oyo yo kopesa to bomba to salela ndenge batei biso po ete toyebi ngonga te. Mokolo wana tozwa kobikisama na kombo ya tata
mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Bana pari oye. Paris Saint-Denis oye. Paris Saint-Denis oye. Papa, oye! Oye! Papa, oye! Oye! Papa, oye! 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 Espoir du monde, nous sommes derrière. Nous sommes derrière qui? Ingeta. Quand on est derrière une personne, c'est-à-dire on obéit à la personne, on fait tout ce qu'elle vous demande de faire et nous avons un seul dirigeant, un seul chef spirituel, c'est qui? Batata nava maman, Toyoki Matei. Batei biso, papa motei azalaki na mozindo. Biso bon sonengi tofandi awa tozwa ki engagement vis-à-vis ya Nzambe na biso. Engagement wana, c'est-à-dire mokolo yo, ondimelaki papa Simon Kimbangu pe ozwi baptême. Tant que vous baptême, vous avez engagement vis-à-vis de Nzambe na yo. C'est-à-dire, nous sommes là. Pardon. Nous sommes là. Nous sommes là. Malam to sala batata na ba maman. Toti ki banda kuna biso mali les ama kasi libanda. Metolobi lokola sito ndimelaki. Toye poete to sala musala na ye biso tozali ba privilégié vis-à-vis des autres yo bato mususu bazali bipai na bipai mais yo lati vert et blanc kasi vert et blanc denge papa mote ya lobi oyo to lati te bilamba na biso vert et blanc oya mitema na biso Pambate to bengami bandimi. Pose à la dirigeant, c'est-à-dire aux à la pasteur, aux à la longi, aux à la selo, aux à la sokinani, to pasakabiso nyon son abandimi. Bongo ba titre nabiso, eye ko rejoindre biso par après. Ba tata na ba maman, to za bandimi, ya tata molimo santo. Oyo mokili yebite kasi yo nanga ito yebi. To yebiti na nini to koyela ka tous les dimanches. To zana ba soirée, ba culte matinaux. To yebi le pourquoi oyo to yeko kota kati na ndako oyo. Bande konanga ipo lingomba oyo ndenge na kolobaka tangu nyonso eza lingomba ya témoignage te. Soki eleke to salaka tout le temps témoignage. Poto kokuta na kana makambo ebele. Oye ko salaka te to koma lisusu makasi koleka. To zali kolanda message ya mokonzi ya boule tangu nyonso. Tozali kolanda. Asali 5 mois na Brazzaville. Le 28 à Sazongela Kibiso na Kinshasa. Tozali kolanda. Batata pe ba maman. Ya solo kozala kimbangiste ezali facilité. Pourquoi ça lui facilite?
Natina Yamibeko. C'est ça qui nous diffère d'autres confessions. Bisoto Tiaka accent sur Mibeko. Bolingo Mibeko Pemisala. Et sa facilité en tant qu'humain. Koto Samibeko Oyo Bazali Kosenga Bisotango Nyoso. Naba confession mingi tango mososoko tali oyo biso ba pekisaka kunezali na yango autorisé yango soki mutawuti epai na biso ake kokota na ba groupe wana poazonga bipai boezalaka pasi fwa kutana na kokoso oyo kozongela ye ekozongisa ye pardon. Mais ce qui tout va bien avant de kaka. Mais qui mbangu lokola zalaka muto songi songi yo lobi na kei. Alanda kabangoto alanda kabangote. Ako sala yo likambo oyo yoko monete ate nazali obligé na zonge pai ya tata. Lingomba ekotika la kaka moko. Oyo tata molimo santo azali kotambusa. Lingomba ekotika la moko, mokonzi pe moko. Totambola na solo, ndenge basili koteya biso. Engagement tokozwaka. Lokola le dimanche ndenge tokoyaka. Tango tokoyaka kozala na likambo na mutute. Wana bakoteya kabiso petango nyoso. Yo zali na kanda na mutu makasi. Tango yena ndako nzambe omoni lisusu mutu wana ya. C'est-à-dire makambo nyoso zali kosalema yo zali wana te. Motema na yo kaka na mutu wana. Il faut savoir pardonner dans la vie. Parce que Dieu nous pardonne chaque jour. Tobebi sakanabiso tango nyoso. Me ya kolimbi sakabiso. Ya poni biso to ya kosala kati na elanga na ye. Ayebitina. Batu baze ebele. Totondi na ba voisin. Et pour nani ni ba mususu ba yete mais yo obimaka peut-être dans un immeuble il y a peut-être 10 couples congolais ou angolais enfin africains si on peut dire mais bobimaka peut-être mi balé kaka bokoya kananda kwa nzambe l'église kimbangiste parce que yo ozali moponami o nzambe alingi ke oya kosala kati ne langana yo. Mi koleza koya batata na ba maman. Bouleversement ma kase zali koya. Malamu toza la pre. Toza la pre. Ya ko vivre ba situation mususu. O toza ko s'attendre na yangote. Ça va nous arriver. Qu'on le veuille ou pas. C'est un passage obligé. Papa zali kosenga biso misala totonga totonga Yelusalemi. Eza bazali kotungisa biso te. Tozali kotonga pe bandako na biso ya bipayo tokendeke. To changa kaka monde. Les morts ne meurent pas. Parce que ndenge to lobi lingomba na biso eza ba témoignage te. Mais le tokoka ki koloba. Oye pe sakabiso makasi. Yangwana batata nangana ba mama nangai. To pe saki rendez-vous. Tango toloba kake tel jour toko sala ntinsani. Bango misato se bayaki kovanda.
To pesi rendez-vous ango na nani? Na papa, hein? Tango to bimaki pe na bandako, to yebaki parce que babisiko yo to sambela kaya bisote. So ki na bimaki na 300, tango ntsinsani bandi yaka ko pesa. Okoki okendo benda parce que ntsinsani tango basala kango ezalaka mama moko ya esengo. Eza boete, hein? Eza mama moko ezalaka ya esengo. Ozo sale la nzambe na yo. Eza esengo. Tango ye na mbongo na yo, yaka kopesa. Ndenge na loba kabisika nyo so na kendeke. Okoki ko bima. Bapeki si bisote. Ya de besoin naturel. Ok, na yo, ka mwa 5 minutes, zonga na kati. Poso ki to komi na suka, er na biso e koki, to komi prese, nzo katonga to sala musala ya kitoko. Me po biso to ke li banda, to ke obeta masolo. C'est vrai que zala, on n'a pas la possibilité de se voir dans la semaine. Tout le monde travaille. Mais tango to yawa, c'est vrai to koutani. Moi aussi, ça me fait plaisir de voir mes frères. Le dimanche. Mais, ah, bosololi mouke kaka, zonga nakati. Po tata oya maseke alingi li banda tro, yaze la kabiso na porta, kota kawate. Ati ya kapia jene wapi. Na li banda, hein? Ah, awa bientu zala kana bandako, hein? Ba piège zai bele ba tata na ba maman. Malamu to sepelisa nzambe na biso. Yalingi biso mingi. Soki yonanga lelo to bapesi biso souffle de vie. Parce que lingaki lelo to yako kumisa ye. To sala musala na ye. Ndako na biso ekosila to ekosila te. Ekosila. Ekosila en quelle année? Muto angwa uchu api na sepeka. Nda kufungo ya bopesi. Bopesi mama. Ah. Antuke rezuma ye mokwa yoki. Eh? Ah, papa maki o memingambo. Eh? Papa pasteur. Ndenge bo yebeni nda kwa ngu. Papa maki yese yo utu. Kuna nda kwa ngu esike sa prome. Na kumbo ya tata. Mwana pe tata mulimu sana. Sende ni oye. Oye. Sende ni oye. Oye. Sende ni oye. Oye, oye, oye. Bilobe ya papa Simon Kimambo. Kiangani. Beta maboko, beta maboko. Mama, tozala ki na problem na ba architect. Papa Medar, oya tonga ki mize. Mm-hmm. Azaro sala 6 mois na Kinshasa, okenenkamba 2 jours ba bougi sana ba plan. Tango papa zala ki na Brazzaville, tozwa ki meko fale wa longwa. Papa encouragea ki biso na action wana alongwaki. Tozwa ki architecte msusu alibanda. Ye aza kosala na ya biso ya ndako papa Patrick. Tango amoni papa Medar alongwe yepe par solidarité atiki naye. Alors, tango tozwa architecte ingénieur na libanda, tokuta na papa na centre. Atindi alobi naza na biso ya ndako wana na 2023. Parce que papa diange nazo kisa 105 ans. Toke pa ya papa Mfumba, papa Mbenza, a encouragé action wana ndengi tozolo baboye misale zongi en flash. Bango ekipo ba kei, bazali 3 musulmans na 3 kimbangistes, bazaba filtristes. Bango balobi, vite so bazo keyena yango, batuni soki biso na paroisse tokokolanda bango. Ndengi tozalaki na papa Roki na entretien na bango tolobi bino nde bato bakolemba biso. Donc ndengi tozali awa toza na engagement moko ndako wana mondimi nyonso ya paroisse ya Saint-Denis. Na niveau yo tozo tokomi lelo soki batindi biso ba photo tokokamwa na une semaine basali musala ya kola ya 3 mois. Sikoyo nde biso ndengi tozali awa mama lokola papa ye moko ndengi papa Mbenda zoloba. Ya nikele, kusimba, oui. Donc ilokola pe mamo zali awa.
pour quand tu rendis valbi te repère ça dimanche. Mais na lelo yo musala tozo ze la devi à toiture. Bah on va le faire semaine prochaine. Bazoti la biso devi photo ça la deuxième dalo ezangi po bango. Bazola la sur place, bazola muka sur place. Tant que toke na délégation papa mbenza yebisi biso boya biso ki misala ezo freiner parce que ba maçon bazana 3 4 chantiers. Yango no moni ba misala ezo freiner. Mais le rôle à Bango, voyez, Bazo, c'est la surplace. Et la motivation, un kimbangiste, mais la motivation, que les kabiso va kimbangiste. Donc, il n'y a pas de papa, il n'y a pas de banane, bazali, banda, donc il y a tout le monde. Na musulman, l'air, bango, kende, tout le monde, katamandef, bandimi, na bango, katamandef. Ingénieur, a kangisi photo, na papa, papa Mbenza, l'air à qu'il y a milliers dans le monde, mais il y a beaucoup de gens. Donc c'est quelqu'un qui est vraiment motivé à 100%. Donc il y a beaucoup de gens qui ont besoin, parce que papa a besoin d'un coup en 2023. Voilà pour un compte rendu bref. C'est un dieu! Il y a une maman qui a besoin d'un pesa, qui a tiki kuna, musale bani koken. Biso kaka neto landa bango balbi biso to kolemba bango po bango bana vitesse biso ro bi bino ne ba to kolemba biso est-ce que biso to kolemba bango bi bango ba kolemba biso balobi la ki ango pona mo solo parce que ba ba matériel pona ko somba ya dal il faut compter ba 30 000 $. Donc ya ngwana mama na réponse na yo 2023 lo kola yeme ya lobi ango. Yo po zali na biso wa tozane liki angai naza convaincu ekosi la c'est denyeye. D'accord, ekosi la pona le 22 mars ou bien kaka na 2023. 2023 mama ngai to pe sa date wa neza 2023 kaka mama. Centenaire ici 1150 vous la mubima kaka mama. Ekosila. Ekosila maman, ekosila. Wana zola kisangani porte monnaie. Ah ntinsani ko banda ko. C'est l'engagement maman. Ko yano na diero. Ah. Abo. Ah nzambe na ngai. Ndaku donc ba architecte fo basala nini? Balanda biso ezabo ete ya. Eh. Bango de po biso to ko kende siko na vitesse mususu. Vraiment, ce qui que drapeau tango kenango biso to koti la musala biso nyonso to vandia na motivation mais lelo to koko sala to ko kamwa biso moko kasi tango to ko bima kakawa tatawana za mutu mabe basi bakanga ki emaza ko bunda kaka malgré ce craka mais il se bat mais nous devons nous battre aussi. Et ça a été, hein? Et ça a été, maman. Ouais. Vraiment, ma tata na ba maman, bipa ito routine to yebi. Bipa ito zali ko kende, ma kambo ya ndenge mususu zali ko kome la biso. Ma kambo za ko yakati na mokili. Oyo batu bako yako luka, yo kimbangiste, bo la kisabiso nzambe na bino azali wapi. Kimbangismo ye. Lelo to ye na moto. Mena ko sepela mingi. Soki to sali minimum 15 000. To yokani? Ça c'est le minimum. Maximum, on peut faire plus. Mais 15 000 et plus. Et vous en êtes capable. Parce que bilongi yango na zo mona ya bamvwando na bamvwando. Parce que le bon amo kile ko salabi. C'est ça pour être, hein? Eh, hey, yangwana toza komi tongela. Nzamba sa sepeli si poso apembe siko yetikali biso. Tata ndenge nini opambola kalibota ya mindele. Bongo libota oyo ya baningo nani asal. Ndako ya elaka oyo sengaki. Eko sila tata pambola biso. Tata ndako ya elaka oyo senga kietonga. Tata
ata pambo la biso. A pambo la biso poete ya solo. Yango to sali komitongela. Me to sali ko ye bateke nzambe alingi a sepelisa biso. Tango ango se koki to moni pasi mingi. Moi, moi, nabiso, tala toma be malili, kasito ye, to mi pesi. Yango wana, ba 100 euros bo yakinango. Ba 150 euros, ba 200 euros. Eko bimate, eko bimate. Lelo 15 000, eko kokate, eko kokate. Tata moni mo santo ye. Aïe, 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 aïe. Lelo na kamba papa ko yoka sango azana kisasa akozwa sango ke lelo bilombe na ye basali plus de 15 000 vraiment na kosepela mingi oyo batei biso to bomba pe to salela poete mokolo ya suka tozwa kobikisa mana kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Totonda exhortation ya mama conseillère direct na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Faki.